Bonjour à tous, Bandeko Balanzi Bisika Nyonso Bozali, Oyo Bolingaka Kolanda Mingi Prophète Ngoyi Wangoyi. Toujours Nangaï, votre humble servante Maman Pierrette Bachinde. Comme d'habitude, Dengue Tomesana Kokuta na rendez-vous na biso. Tozongi lisusu lelo toko solo la moi mukena bino makambu oyo toko emekape ko éclaircir bino ndenge nini makambu ezotambola na minute oyo. Nayebi ke boza ebele liboso ba télévision na bino boza branché bo sepel bo moni prophète. Oui, vraiment nazanaye tozana prophète awa l'homme de Dieu toko meka koloba mukel lelo et puis prophète a copé ça vraiment ba message na part ya Nzambe. Donc boza la branché, boza pété, botikala toujours liboso ya ba télévision na bino. Directement nazo annoncé boye pour na bandeko nyonso oyo bolanda ki ba émission oyo uti koleka tolobela ki par rapport ya retraite ezo banda le 22 retraite ezo banda le 22 mars pour esi la le 29 mars wana vraiment tolobi désolé pour excuser biso parce que vu que Binonion Soboza au courant, il y a Makabu, il y a le monde entier, il y a l'épidémie, il y a coronavirus, il y a l'autre vendu sous l'homme de Dieu, tout me compé que solo la pona Makambouana, et puis qu'on annonçait Bino Boye que retraite et cause à la sous-souté. Donc, retraite, on est à l'évender et cause à la sous-souté, naebi ke boyo qui passe na banda comme ezami beko et kwe bongo na mboka. Mutute azalaka likolo ya mibeko retraite ezalité mais mutu nyonso bisika ozali soki olingi omona prophète en tout cas prophète azoyamba chaque jour de 8h à 12h chaque jour de 8h à 12h awa na ngomba prophète azoyamba mais kilt ezati. Donc, pour Nandeko, on a besoin de prière. Benga kaka na libero ezali boso télévision, mosala nzamba koyambayo, pe boko sambi na téléphone. En tout cas, tozo continuer na bino boza pété, tozongi epa ya papa. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour madame Nzamba Pambola yo. Pambola na ndeko yanike koyana se yambula pona likambo yo tozalaki mbote nanu na ndeko kuna ozali. Nzamba Pambola yo pe apesa yo longue vie. Tozalaki na retraite oyo to programme ki ke ko banda le 22 oyo ndete il fallait to banda retraite ya 7 jours siko yo tozoloba pona intérêt ezala ya biso basali ya Nzambe parce que ngana kondimate yo mundimi na ngai oyaka kosambela awa okutana na mbonge wana ya maladie ya coronavirus yango wana ba mesure oyo moni bazui na bakonzi ezali ba mesure ya mabete ngai en tant que mosali ya Nzambe na ye koyebisa yo ke tozali kaka na ise ya makolo ya Yesu tozwinde 40 jours na place ezalaki ya 7 jours tozwi 40 jours oyo chaque famille chaque ndako kobima na ndako te sans le sambo chaque famille papa mama place ozali o ezali likambote ya église ezali kambote ya koloba église songolo nga nazalaka na église pakalanga na sambela kaboye ezali kambo ya mokili mobimba ezali kambo kaka ya ba congolais te de tolobi tozobanda 40 jours o tolobi spécial 40 jours de prière pour la protection oyo moni ezali kana bande passante spéciale 40 jours pour la prière de la protection par téléphone. Numéro nangai mosali ya Nzambe na bino oyebi yango malamu depuis que nakangaka numéro te nakangaka téléphone te mundela sa facilita prière par téléphone tozana bandimi ebele bazali libanda ya mboka bazali partout na ba Brazza na ba Londres na ba Belgique babikaka ndenge nini par téléphone kaka tango bazobenga na numéro moni 081 503 2293 babikaka même yo kobika c'est que Nzamba recommandé biso ezali prière d'abord parce que coronavirus wana
santango tozo tala ye malamu ezali mbonge moko ezo kimisa na ba président de la république bazo blenga ba ministre ba milliardaire bazo lenga donc tala nano makambo wana makambo neza makambo moko te ya kosakana na yango ya kozwa yango la légère donc totie 40 jours ya kosambela na bandako donc par téléphone même par télévision kaka ndenge to bandi na yo prière tango zo benga kaka prophète to bondeli chaque jour benga tambala moko de 8h à 12h o bengi to bondeli avant obima na ndako na yo sambela muke koloba te kenga na yebi ko sambela te loba kaka au nom de Jésus yo malade okota na ndako na ngate okota na famille na ngate okota na ba proche na ngate pe Yesu akosala ange de la mort wana akima pembeni na yo donc 40 jours ezobanda les 22 donc 40 jours akuprier na bandako nazo yamba yo soki ozana likambo ya koyamba yo oye na yambi yo chaque jour de 8h à 12h spéciale réception ya solo ya oye na yambi yo to bondeli oyo bapekisi ezali baculte ndenge na ye koyebisa yo ke ngai en tant que représentant légal ya église Nouvelle Alliance de Jérusalem en cycle en âge na ye koyebisa yo ke toza na posa ya vie tokoki kote ya bibembe te parce que soki muntu asi akufi akoyoka yo te akopesa yo offrande te akopesa yo dîme te toza dans les besoins ozala en vie mupepe wana il n'y a que Jésus na ko respecter ba norme nyonso oyo batie kosokola maboko kaka ndenge bazoloba wana ça vous coûte quoi kosokola maboko, ça ne vous coûte rien. Donc prière et kangamite oyo kangami ezali ba kilte nde kangami mais prière et kangamite prière et kokangama ndenge nini parce qu'on vit de la prière. Sans prière na bandoki oyo balingaka kaka koliaka biso kochubaka biso ba malade ba okende kozwela yo na mpepe oyo azwi yango azwi malade wana et pourtant sorcellerie pe ekoti na likambo malade uti kuna musika kuna uti eye mais bandoki pe bakoti likambo. Donc il faut consulter Dieu parce que zana ba mususu bakozwa yango ya kindokia ngai mosali na bino ya nzambe awa bato combien babika ba malade ya sida ya kindo au mona hôpital est confirmé sida muntu akoti na ba prière malade sili sikoyo coronavirus lelo oyo soki bandoki ba récupérer situation ezali grave donc prière na ndako prière avant fongo la porte na yo prière parce que malade wana balobi ezo tambola na mupepe malade yango ezo vanda na biloko ya kolia te malade yango ezo linga kovanda kaka na nzoto ya muntu eboyi kokende kovanda na basoso ebomata basoso eboyi kokende kobomata bangulu eboyi kokende kobomata bangombe mais kaka nzoto ya muntu. Donc ezali moment moko très fort oyo yoki tolobi le 22 ezali oyo dimanche tobandi prière ya protection par téléphone soki olobi ke prophète nazana posa oyo osambela pa na ngai na koya corona wana toyebani na yete pe tokoyebana na ya ata mukolo moko te ngai na koya kosambelela yo ce qui est vrai ba prière ba culte eza suspendu jusqu'à nouvel ordre na église na biso ya ngomba mais koyamba chaque jour avant midi naza disponible. Téléphone au moni wana 081 503 2293 tozali kobondela na yo chaque jour sala effort obengaka misala ya nzambe pe ekangami te soki bakilte ekangami misala ya nzambe ekangami te il faut tikala kaka kojembela kaka na misala ya nzambe oyebi malamu ke c'est l'œuvre de l'Éternel qui te protégera. Rappelle ton Dieu na tango ya ba maladi oyo Ezekias abelaki maladi ya makasi balobi ya kokufa bayebisi ye bakonfirme ye pa ya prophète Esaïe ke maladi oyo zana yango kokufa sala déjà testament mais Ezekias arapelaki nzambe Seigneur nasalelaka yo na mbongo na nga na ba offrande na nga na ba dîme na nga liwa oyo ekoyana epa na nga ndenge nini papa mama nzambe
aloba na Ezekias malgré malade kotaki na ndako na yo nga nazolongola yango à cause ya misala oyo salelaka ngai. Donc dimanche oyo tobandi prière par téléphone, au moins réception ya koyamba nazoyamba de 8h à 12h chaque jour. Oye tokutani na yo na ngai to bondeli. Donc ezali spécial 40 jours de prière pour la protection par téléphone et réception wana ekangamite na koyamba yo to bondeli to sali entretien spirituel 40 jours ezobanda oyo dimanche madame et kosila ti le 3 mai. Donc kobanda oyo dimanche ya le 22 ti le 3 mai yo pelande la prière wana ya 40 jours toko bonde la pona malade wana et ya te kosala ndenge esali bisika ya mokili mobimba. Ok, merci beaucoup. Naebi ke partout bande ko bozali bolandi boyoki message ya mosali na Nzambe. Naebi ke bokangi vraiment programme bien o ezo banda le 3 mai et le 22 mars plutôt jusqu'à le 3 mai 40 jours wana ya prière. Naebi ke bokozala wana bokozala de suite. Alors tozongi mbangu na sima ya machine tozonga nanu na côté ya régie kuna tolanda nanu ba témoignage oyo utaki koleka er tozalaki na retraite awa na ngomba ya 4 jours et puis on se retrouve juste après. C'est parti. Utaki wapi papa? Na uti na Kisenso. Oyebaki prophète ndenge nini? Nayebaki prophète na canal Horizon na ndako. Sango na weza nini beta sango yo nzamba saleli ezalaki nini na Zaliawa na kotaki na clinique Bondeko. Nazalaki mourant. Nazalaki 3 jours na coma. Mais Nzambe alakisanga à partir ya clinique Bondeko tena coma awa. Et pas ya Nzambe ya prophète Ngui Wangui. Vraiment merci. Merci. Obandaki kobela nini papa Lutete? Eloko eza ko déranger ngai ezali na salaka examen ya écho-cardio. Bongo na écho-cardio et côté gauche nde motema ezaki kovina. Motema, ezali maladie à cœur. Maladie à cœur, oui. Bongo yango nde eza kosala te makila mazali kotonisa makolo pe makolo na ngai mazali kovimba pasi ezalaki tala minene. Makolo yango papa zo ape makolo ezalaki minene makolo minene kasi na ngolo ya Nzambe vraiment ndenge atindaki ngai naluka Nzambe pe nalukaki Nzambe yango naza awa epai ya Nzambe. Sikoyo oyoki nini na nzoto? Sikoyo nazoyoka nzoto vraiment tala ndenge nazali kotoka. Nazali kotoka penza nkolo aza kosala kasi betela Yesu ala maboko. Namoni lokola ndenge asali ngai ndenge asekusaki Lazare oyo akufa 3 jours kachamine asekusaki ye mpe binama nyonso nzoto na ye ezongaki normal. Naza komona awa vraiment nyonso ya ngai ezongi normal. Betela Yesu ala maboko. Olobi nini na ndeko moko kuna mpe azobela cœur? Oyo azokobela cœur totia elika se epai ya Yawe. Oye nde Nzambe moto akoki kosalisa yango. Amen. Azangi kisi moko te. Jésus azangi kisi moko te. Azana bakisi nyonso pe ayebi ba malade na biso nyonso ndenge ebanda pe na ndenge azoya kosukisa ngo lelo. Betela Yesu ala maboko papa Parati mama. Lingwala, ok. Mama Thérèse za munganga. Oza munganga tomona ki ochuki na mwana moko tonga. Nasala ka musala ya kubikisa bato. Kasi nga nasali na maladi oyo babengi tension nasali nango mungongo mama Thérèse. Nasali nango mikolo ebele banda 2002. Banda 2002. Tension nango Otoza na 2020.
nayaki awa mpe 18 ans makolo na loboko oyo esalaka lisusu mpe mikolo mibale lokolo na loboko bapesi ngai kutu bapesi ngai na profite ntango bapesi ngai repos ya 30 jours abi namela nano bakisi mpo nakotaki na eco cardiaque bayebisi ngai alobi kote moko ya gauche eza ya kovimba bandi na tendance yo mpo ozalaki na kere ya kote moko balobi eza ya kovimba mbo sikoyo nde lokola namonaki ke moye eza te namonaki papa ngoyo bazopesa témoignage na église oyo naza mosika na ndako nazwi kaka numero ya telefone batiaka na télévision ya ngai moko nabengi azalaki na makambo nabengi ya ndimi eza ngai nayambaka na ngai mpe na kati abinosoa na papa te nga moko na koyeba nakoma place ya azali nde nazwaki mokano ntango bapesi nga congé wana na profiter congé wana pe ya kimbala kaka nazobela kaka ndenge nazobela mpona kei nazosala mosala mpo naza monganga nazopesa baswai na ngai nakomi na hôpital nakuti mama moko abotaki na ba 5h du matin mais ayaki na travail aye moko aza premier mpa na biso bana bayaka babotaka ayebi kobota te ntango ayebi kobota te ntango akende kobota travail asalaki ye moko na ndako asalaki déchirure ya cole esali en désordre ntango basali suture azalaki na perte sikoyo ya sang ebele ifali baperfuse lelo nga nakoti nakuti ye bazoperfuse ye nga lobi bazoperfuse yo awa ndenge nini awa na moke nga nakoti na versaire na biso nake kolata lelo nazobima nakuti evimbi nga biomona nalobaki baperfusaka awa te koluka calibre 20 calibre mpo operfuse mbala moko makila ekende nokinoki ezalaki transfusion loko eza transfusion ifo kolukela yango 20 calibre nzambe asali nini mama nzambe asali na ye awa mpona kaka ndenge nasalaki mosala na nga wana nde naomata nazokita lokola nazaka tension emati esali 18-13 nganga na nga alobi na nga ndenge nini yo oza na ba 12-13 ozosala kaka nayebisaki yo ozala na mwa repo mosusu na ndako aprofite nzambe kaka nde moto asalaki mosala mpe nasalaki ezalaki kaka nzambe mpo apesa nga nzela yanga na ye awa epai ya papa paster ngoyo angoyi prophète na ngai oyo lelo nabiki mpo na ye ntango amoni nga ndenge amemi landanga mama nake kuna tokomi na administration na biso ayebisi kaka mama do salela ye nanu lettre wana ya repos pesa 30 jours amela na bakisi na ndako naza na bakisi ya bamlox bana na ye anaomela mpe kutute eza wana nazwi yango asaleli nga repos nalobi nabiki nalukisi ko nzela ya komata sikoyo na kimonza mpo nazaki kozwa nzela te banda nalanda ye nazozwa te mikolo nyonso ya mosusu nazoke mosala so oke kute babandi kogangela yo pourkui ayaki mosala te alors ntango na ye awa nayaki jeudi na ye nabungi kutu naleki na double nakomi kuna nakuti garçon moko natuni ye ngalobi awa nazoluka église ya papa ngoyo wangoyo oyo otiki yango likolo tomato papa na nga mpe makasi ya kotambola eza te lokolo nazobenda kobenda asimbi nga na maboko zela tomato tobandi komata na ye azobenda nga ya kobenda ti na ye komibwaka ka liboso ya porte ya paster wana ayebi na nga paster abimi alobi te église ezalaka te bamatelema oye na église nake kotika na église aye kotika ngai awa na mikumba na nga na tie wana na bandi banda mokolo nayaki wana nde nzambe abikisi tala nde na telemi naza kotelema boye ezaki deja komi kosala nga mpasi nazokoka te nazolelaka ngo butu mobima naolala te naokanga miso te mai sikoyo nakomi kolala nalali pongi mpenza likolo ezaki so olali ondire bazokamola yango batrose mpenza na lokolo mwaye te sikoyo nayoki bien nakomi malamu na nkombo na yesu betela yesu wana maboko malade nini merci bandeko balandi wana bouti komona eza ba image ya ngomba ndenge bato bazotémoigner nzambe abikisi bango eza na moto mosusu mpe alandaki prophète kaka na mbeto ya hôpital e nzambe ayebisi ye ke non il faut koma alongwe na mbeto hôpital bomoni ndenge azotémoigner wana na problème ya cœur bomoni ndenge papa wana abiki bino moko bomoni ke nzambe aza malamu en tout cas corona oyo ebangisa biso te parce que nzambe alongaka nyonso donc tokolonga ngo mpe kaka bozala toujours branché tozocontinue tozongi moke epai ya papa yebisa libota na nzambe oyo bazolanda biso bato balobi eza fin du monde. Fin du monde, oui, ils allaient entre oui, non. Fin du monde, ils allaient entre oui, non, parce que et comme maman,
et comment ma déjà que beaucoup yo kaka tremblement ndenge ozomoka na tremblement ya mokili nyonso na Rwanda kuna tomoni ezotambola namonaki pe na WhatsApp makambo yango oui mabele ezotambola yango moko ngomba wana ezo donc ezali bilembo de yango wana ozomona sikoyo na ngonga oyo yo ndenge ovandi na mamupepe oyo ozana rappele nini na nzambe na yo parce que na minute oyo muntu na muntu asakroche na nzambe ozana rapport nini na nzambe bozali en conflit na nzambe to bozali en conflit te soki ozali en conflit na nzambe ngonga ya kobongama yango oyo parce que makambo oyo ozomona oyo ezoleka oyo papa mama spirituellement c'est grave parce que ezali makambo moko ezali ya kosakana te tango vandi otali lelo oyo papa bana na yo babimaka na tongo bakei classe lelo siko bango wana bavandi na ndako okoyoka sikoyo ekozala po okutana na muntu batieli yo 10 mètres donc soki omoni muntu azoya kima mbangu donc omoni kuna tokomi na niveau moko muntu nyonso akangama na nzambe yango oyo omoni biso tozwa don ya guérison tolobaka mieux vaut olia tamate mbele ezangi mungwa likambo te mais malade eza mabe malade eza eloko ya mabe dans la vie malade eza eloko ya mabe omo soki nano obela te yango nozomona to déclarer que ezali 40 jours à prière à protection dans vos maisons par téléphone na prophète ngoy wango téléphone na ngai ezalaka kaka na ngai place nyonso na vandi ezala na mbeto na ngai natiaka téléphone na ngambu moko ata ubengere nini na yambaka na nga naza na condition te ya koyamba po ozoyamba ngai moko ozomba ngai moko oyoki prophète ngoy wango donc ezangonga obanda prière kaka ndenge olandi message kobima kofungola porte na yo te sans lusambo ezali nini rappelle ton Dieu rappelle nzambe histoire na yo na nzambe eza ndenge nini nzambe akanisa yo ata na saki ya sima osomba nzambe akanisa yo ata na offrande obonza nzambe akanisa yo ata na badime de yango wana ozomona na Egypte wana ezalaki pays kaka ya Egypte ange de la mort place oyo makila ezalaka te na lenton bato bakufa mais place makila ezalaka bato bakufa te sala aka alliance ezangonga oyo zobimisa même offrande ya famille lobi oyo offrande ezali offrande ya protection pour na famille nanga na mpesa kaka na numéro wana otini musali ya nzambe nga na tindi offrande ya protection parce que nzambe aza nzambe ya ba offrande tokende boye nzambe aza nzambe ya ba offrande makambo wana nayokaki pe madame bapasteur mosusu bazotelemela makambo ya koloba bakokanga ba église na bango te mais ozali pasteur ya modèle nini non bango posa na bango ezalaki ke ba église batika ba église et fonctionner tandis que mibeko soki ekwei mutu te aza likolo ya mibeko ntango mokonzi ya boka alobi ke vie situation eza na monde entier bato bakufi ebele l'homme de Dieu bato bakufi ebele awa na Kinshasa ta mosusu nanu bosentir yango te bato bazozwa yango baaventure mais bato bazokufa mpona maladi oyo ya coronavirus ezoboma alors eza te ke bakangi ba église na côté bakangi ba église mpona mutu na mutu se protéger parce que plus bozosanga na bato ebele oyebi te nani oyo aza nango alors ekoki koriske bino nyonso mpe bokomi nango ale bokufi bino nyonso omoni donc eza mpona bongo nayebi te yo lokola mosala nzambe okoyebisa basala nzambe wana nini oyo bazodeklare non il fallait batika ba église madame Pierrette nayebi eloko moko tembe ya congolais nde eza eleka ndelo oyebi ke ezali na bato mosusu bazondima te ke malade wana ezali ozomona muntu bazomona mboka kende na France lelo bato bazobima na bandako te na France naza na bandimi ebele bazaka kuna baza na bandako ozomona bakoya kotikela bango babiloko ya kolia na baporte lelo oyo madame awa na mboka na biso soki nzambe asungi biso te toko s'en sortir par quel moyen
bien eza makambo ya nzambe asunga biso ba wana nde bazali ba pays développé grandement riche mais awa nanu toliaka du jour au jour taux du jour tozalaka na bambongo te ya koloba toza na bambongo tobomba na bandako to na babanke nayebi te peut-être yo oza na bambongo ebele na babanke mais tozolobela peuple congolais toza na bambongo ebele te tobomba siko ntango bakolobake muntu abima na ndako te nini ekoleka parce que l'état aza l'état lelo oyo bayoki kaka ke non sikoyo ekomi 100 mort ekomi 200 mort eloko ekozala kaka nini bokomonaka chef de l'état leki na télévision mesure ezali awa muntu abima na ndako te na balabala batie bamiunduki okobimela wapi ko tokovivre ndenge nini ngonga yango oyo ya osala alliance na nzambe makambo wana esila ekende musika papa mama ekende musika parce que tobimaka chaque tongo nde ozwika mwa eloko ya kolesa libota donc ezali makambo ya korecours na nzambe mpe kolandela oyo bazoloba na baminganga mpe nzambe na biso apesa baminganga nyonso mayele ya ntango bazotouche muntu wana abika. Ok, papa tozo continue na yo nzambe apesa baminganga mayele nzambe vraiment apesa pe conscience na bandeko na biso bakongolais oyo bazomona vraiment maladie oyo eza baje tembe wana eza sérieux maladie oyo eza sérieux et puis tongi totuna susu question mosusu papa parce que yo oza mosala nzambe omeka koexplike na peuple de Dieu bato mosusu babengi ngai balobi mama Pierrette biso tomoi lokola enlèvement eye déjà bon ngai namoni nano te place moto alimwe boye bon balobi enlèvement eye déjà parce que makambo oyo eza vraiment somo nayebi te ozongisa biso na bible omeka koéclairci bana nzambe makambo oyo nzambe alobaki yango oyo vraiment enlèvement ekomi to toza na voie ya enlèvement tozo comprendre te olobi malamu enlèvement ya kolobaka yesu aye soki yesu aye biso nyonso tokomona ye akotelema na mapata miso nyonso ekomona ye mutu nyonso akomona ye oyo ezali bilembo ezali basigne ya fin du temps fin du monde basigne mais tokomi penza te na kolobaka esika oyo mokili nyonso ekufi te tokomi nanu na niveau wana te tozali nanu place ozali wana loba toza nanu eza lelo teke yesu akoya kozwa biso lelo problème ezali bapunition mosusu oyo nzambe azopinir parce que malade oyo nzambe akumama kaka ndenge ebandi kuna epai na bango bongo soki ebandaki awa awa mpe kongo eza ya nzambe parce que meme baebola yango wana omoni docteur ye wana déclaré que ebola esili na malade oyo kaka badocteur wana akobima la télévision na baministre na chef de l'état bakobimba bakoloba esili mpe tokokutana na yo tokozala kaka en vie au nom de Jésus mais problème ya monene teme kutu oyo topesa ezali Jésus Christ nous délivrera d'une telle maladie de la mort Jésus Christ nous délivrera d'une telle maladie de la mort nde teme oyo tozobanda dimanche par téléphone toza na yo na WhatsApp numéro na ngai ezali ere nyonso benga mosali ya nzambe nasambelela yo parce que ngai nazali kokota déjà dimanche oyo na jeune na 40 jours ya kopriele yo muntu nyonso osungaka misala ya nzambe soki yo okufi misala ya nzambe sikoyo ekotambola ndenge nini donc mesure wana ya koloba bakangi ba église ezali mesure ya kosaliwe eza mesure ya kosaliwe nazoloba yango mpona kocontredire te bapaster bakolege oyo bazali na kanda mpona nini bakanga église ce que je sais prière ekangamaka te na ndenge tokobimaka na mokili oyo prière ekokangama te parce que prière ezota na monoko na nga leta koya kokanga nga na bapense na monoko mpona sambela te prière okokanga prière te na libulu omoni olobi lokola oyebi makambo kuna nazokende baverse nazokende awa na 2 Corinthiens chapitre 1 verset 10 celui qui nous a délivrés et nous délivrera d'une telle mort oui nous espérons qu'il nous délivrera encore
Donc, 2 Corinthiens chapitre 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés et nous délivrera d'une telle mort. Oui, nous espérons qu'il nous délivrera encore. Ngai na yebi kia kokangola yo, na ndako na yo sango wana ezala te. Parce que malade oyo mama, eza malade ya mabe, ezo sala nini, soki bayongere na lopango wana, muntu azala coronavirus, eza quartier nyonso mbangu. Zomona. Kuno zo kimela pe yoki kuna pe balobi na quartier oyo ekomi yoko kimela wapi. Yango batuni so eza enlèvement. Tozo comprendre te. Enlèvement to kovanda na caméra boyete mbele biso nyonso to sito ke na lola. Toza nano ba enlèvement ekoya ya kosakana te. Mais toza nano pe Zambe azali nani na mutema te ya koloba aboma biso na ndenge ya malade ya ndenge wana. Malade wana en tout cas Zambe après ça esprit ya prière à 40 jours nazo yamba chaque jour avant midi. Chaque jour okuti ngai yawo kake na ngomba ya kimwenza mission benga 081 503 2293 ezali ngonga ya ko rappeler Nzambe madame parce que zana bato oyo bavandela kaka tembe makambo eza polele boye me ya misali lokola aveugle. Asa ukunenda na maisha yako na mnagani banasema malari ile ku malari mubaya na tuko naona vile kuna uwa batu me wewe uko na bisha paka ile malari ni ya bongo me uko mu dunia ya wapi. Donc sans prière ko bima nanda kuna yote chaque 6 heures tango zopima bondela 6 heures déjà comme na télévision to bondeli 17 heures na télévision to bondeli jingama na elonga kaka ndenge ozolanda biso malade wane kota nanda kuna yote ekota na libota na yote sango wane kende musika na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Tozo continuer na prophète Ngoyi Wangoyi pour vendre wana liboso ya télévision boza pété tozongi na sima ya régie to landa lisusu ba témoignage ya ndenge bato babikaki susu na retraite oyo uti kosila kaka ya 4 jours to landa et puis tozozonga okoloba na ki portugais to na ki lingala nakoloba na lingala bato bayoka très bien ne na munoko na yo ya kuna Papa Jean nga komona nga Papa Jean na portugais mon nom est Jean Mpaka. Mon nom nini? Jean Mpaka. Ah ok. Yeah. Ngai na vanda kawate, nga na vanda kana Luanda. Naki awo na ça fait bandana lunga na seulement 35 ans. Bando lunga Kinshasa 35 ans. Lunga Kinshasa seulement 35 ans. Ce qu'on a yaki ça fait le mardi semaine to banda mardi na ko 3 semaines. Tango na yaki na senga kinzambe keno. Wana ukende Kinshasa nzamba ala kisanga église nini nako kota. Tango na komi pe awa na télévision na tala d'information moko motema kininga kino na lukana no ba canal mususu. Tango na moni ba canal religieux zo prêcher intéressé ngai. Banso komona na mona kimwa ba prophète bibele. Na zwaki numéro ya 3 prophètes. Tango na zwili ba numéro wana na vandi pe. Voilà babando préciser ngai na semaine on esili na landi traitement esili semaine mususu na lali na butu na moni bienté na moni ba menace moko nocturne après na lobi non faut na luka na kende église pour ko vanda boyo sanko sambelezate pe na ebisi nani mama nanga na bike non ngai funa kota nani église banana yakina kota église te na zoka bienté. So na tena ba numéro na komaki na bengi numéro ya prophète moko nazwaki na ngaba et sonné mais ayambité puisque avant na benga na senga ki Nzambe keno Nzambe la kisanga nzela malamu na ba numéro na ko benga na bengi numéro ali boso prophète wane sonné ayambité vers 6h du matin 6h juste sikoyo na jui deuxième numéro ta on a bengi mbala moko prophète ayambi ayambi to soli na ye mamoko epesinga na courage intéressé ngai ngana yamba kana oyo na koyamba wana eyambeli na ye wana efortifia ki ngai makasi wambala moko na sokoli na ye ta na komi ayibisinga to kita na Bel-Air ayibisi ozofanda wapi na yibisi naza côté ya côté ya Zamba ya côté ya Zamba Telecom en principe oyo n'explique qui est na satanda ki te que non
puisque naza na douleur moko awa depuis Luanda na côté pe na l'église mususu ba pesanga ba mafuta na pakola mais douleur esilaka kaka te ya sikoyo tango na yaki awa na ibisa kipe likambo ya douleur te tellement na mesana nango na bika nzambe kaka akoyeba sikoyo awa kaka tozo bondela na tanto bondeli prophète alobi que non mutu nyonso asimba place azoka douleur sikoyo nga na simbi na loboko après na elmo mkongo esalanga pasi mais ma grande surprise tant kaka tosisi ko bondela bino bo simba na simba boy na mona douleur na loboko ezali suspect douleur esimba complètement donc na moni douleur wana na mafuta te na apesi nge eloko moko te kaka na liloba pamba ondenga bondelaki yango pe na zwi nani guérison amen so na sepeli vraiment l'église et ça y a combien de temps que nani douleur non douleur est umeli au moins 6 mois 6 mois bandu salanga 6 mois vraiment na meli pe bakisi ba comprimé et rien ici la kate mais et ko silela awa kaka na prière pamba. OK, bien merci na ebiki boza partout bozolanda biso ensemble na prophète Ngoyi Wangoyi l'homme de Dieu awa na ngomba ya kimwenza mission eza esika ya kobunga te soki okomi na rompenga ba ozwi bis o ezokende na terminus ya kimwenza mission donc olobi bala kisayo place bazwa kabisi ya kimwenza mission soki oza parti ya rompenga ba okoya tina terminus soki okomi olobi nazo luka ngomba ya prophète Ngoyi Wangoyi to pe na zamba ya la borne eza vraiment place ya kobunga te yo kolanda kaka mire wana ya catholique ti okomona batole ya bleu kota na lopango ya batole ya bleu wana soki poza na ipen ozwi ba bisu ezozonga rompwenga ba okiti na Bel Air ba taxi eza wana lobi bokende na kaka na ngomba ya prophète Ngoyi Wangoyi vraiment okozala dessus te okokoma ti nesika oyo tozali awa tozongi epa ya papa bandeko oyo bazolanda pe ba témoignage bazolanda yo partout na monde na minute oyo bato mingi bayebi oza na don ya guérison na makambo oyo ekomeli biso oyo ke culte kozala te soki ndeko moko aza vraiment na ka moko eza grave oyo esengi ke ye il faut aya awa na ngomba azwa lobiko na ye oyebisi bango nini yango oyo na vandeli awa muntu aza na ka grave nga na koyamba pe nzambe na ngai oyebi ye malamu ki aza nzambe ya ba miracle bandi lelo te nzambe ya bikamo nga na koyamba nazoyamba mabe ezali oyo kokoboya kotosa mibeko ya mukonzi ya mboka alobi eza kaka ye mukonzi ya mboka te ezali volonté populaire eza kaka mukonzi ya mboka te parce que mukonzi ya mboka bimi en tant que numéro 1 ya mboka mobimba apesi message pona ko éviter ba mort pona ko éviter bibembe parce que brusquement oyi ko mikuta na église bozana batu par exemple 10 bazana yango na église ba pesi ba église nyonso malade wana lobi yo passer siko yo kote ya banani azana raison nga nazali ko encourager décision wana siko ezali na problème ya ba pasteur siko bazo talaka ka ezana ba musubiso to futela gate ezana ba pasteur ba futela ka ba église ozolanda bisika wana problème eza ba bayere pona ba église bayere ko azolanda coronavirus te yango nezo compliqué ba pasteur ozomona ezo compliqué ba pasteur pona ko futela ba église ba kosala ndenge nini parce ezali na nzela ya mabonza ndekuna musali ya nzambe abikela. Mais ce que je sais, papa pasteur, au la lanzalate, pe bakobenga na yo na lopango te place oyo ti église, Zambe, tango yo porte kangami, mususu ekofungwama. Kalate ba église ekofungwama. Kalate ba église ekofungwama. Mabeza liko boya kotosa mibeko. Parce que Bible oyo pekisi biso ko résister na mbula matari. Il faut kotosa mibeko yango ezali pona vie. ezali pona vie po bandimi na yo bazala envie to comme na 2021 to comme na 2030 to comme na 2060 donc ezali mibeko ya vie lokola ngai na organiser nde koyamba koyamba na yambio na sambeleli yo ngai na koimposer maboko ngai na kilte nde ezate kilte nde ezate
bakilte oyo tosalaka nyonso retraite ya kolala na ngomba eza te retraite ya kolala na ngomba eza te mais prière à 40 jours ezali 40 jours ezali par téléphone chaque jour 081 503 22 93 chaque jour benganga ye mpona prière ya protection contre virus wana virus ya corona wana akende musika na ndako na yo azala na balabala na yo te okutana na ye te nzamba benga na ye musika tumba ye moto corona wana akota na ndako na yo te au nom de Jésus. Alléluia. Donc verset ya mibale mama ezali na 2 Timothée chapitre 4 na verset 18. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise. Alléluia. Zambe akokangola yo maladi oyo ekokende lelo oyo mboka nyonso eza panique eza kaka biso te mais ce que je sais monde entier Bible lobi le Seigneur me délivrera zwa parole wana Zambe akokangola yo lelo oyo mama ezali na bato babelaka koso depuis kala. Alléluia. Et comme soki kaka bantu ayoki muntu abandi mbango azokosola zana yango ekosoka na kokima te parce que yango ezotambola meme na mupepe balobi soki na ba marchandise ndenge bayaka na ba Thomson ewi kovanda me 2 heures du temps elimwe na yango mais kaka na njoto ya muntu nde kuna ezokende tie mema muntu tina serikei omona keza biloko moko tolobi tolanda tolobaki eza esprit ezali milimu ezali demo ya mort ezali Satan en personne corona wana ilifalaki balobaka kaka Satan en personne dazo tambola eza Satan spirituellement corona wana eza Satan parce que azokangana ba minganga azokangana ba ministre azokangana babola azolokota soki akutani kaka na yo kei zomona donc ezali lokomoko Satana en personne malade wana tomesani kobengana ba malade ba sida ba diabète ba nini AVC ba cœur ba myome ba infection mais oyo ezali soki ba zui yo malade wana ba ke ko tia yo en quarantaine ba ke ko bomba yo pe neti prison ciel ouvert donc oza isolé omuna munganga yango azoya sialati biloko azobanga même kopusa nozomona loboko ya munganga izolenga munganga azoya kaka eza musala azwaki vraiment sikoyo papa yo za mosala nzambe vraiment foi nini okoki komatisa na bandeko nyonso bazolanda yo kolakisa bango penda niveau ya foi nini bakoki koappliquer parce que devant situation ya coronavirus oyo bantu mingi bazolela kaka mpona bango esili mpona biso mpo bato bazokufa tellement tant que mosala nzambe parce que toyebi na ntango ya kala soki basituation ya makasi boye ekomi basala nzambe mpe bamandaki kotelema koloba na peuple de Dieu bobanga te tokosala boye ndenge babaki botsa makila na baporte na bino ange de la mort ako frappé te message ni nozo matisa penda kondima na bana nzambe bisika na so bazolanda biso papa message ezali simple je ne mourrai pas je vivrai okokufa te okovivre ezali mai ya moto ekosuka kozala malili mais avec Jésus teme tolobi nini Jésus-Christ nous délivrera d'une telle maladie de la mort Jésus-Christ akokangola yo akokangola yo awa nano tozoloba nano il faut tokomisa nzambe il faut la reconnaissant parce que kuna ebandaki na Chine awa tozana ba chinois combien na mboka na biso ya Congo awa ndeti il fallait que ezala ya makasi mais tala sikoyo ndenge ebandi ko ya après ba Amérique après ba Europe après ba Belgique ekomi awa na retard kaka ndenge nzamba sali ekomi awa na retard ndenge nzamba zo kata yango parce que na minute oyo yango ekomi awa ba mindele basi bazwi déjà ba position osomo il y a ba kisi nini il faut pas mettre sikoyo na population mais bongo soki ebandela kia Zambe azali congolais alingaka biso akotika biso te akobundela biso akolongola biso na liwa oyo kaka kombo na Yesu ko utiliser te ke okende parce que lelo oyo bakoyebisa yo lia matiti oyo kende o se piriger
kendo sala boye o baka mungwa ba mususu o mela masanga ya moto ko ya kozikisa na gorge na yo pam eza makambo ya Jésus tango ozofungola porte na yo na tongo osi osambelaki même seulement 5 minutes Seigneur nazaya yo kondima te makambo oyo kokomela ngai nazaya famille te nazaya corona te nazaya yo nakende te ba isole ngai bato babanda kokima ngai ndenge tovandi awa mutu nyonso atie espoir kaka na kokima okimela sikoyo wapi ozala ministre tango esimbi yo oloba okende na poto ya wapi bakoyamba yo bakangi déjà ba frontière bakangi ozomona donc il n'y a que Jésus. Consulte le Seigneur, rappelle ton Dieu, misala surtout zala na misala kozala kana nzambe te ya oh baba tozana nzambe te baba sikoyo ezangonga ya ko rappeler nzambe Seigneur nasungaka misala na yo Seigneur na pesa ka basali na ata mai ya komela kanisa ngai biso basali na ye toza awa ya koyebisa yoke okokufa te je ne mourrai pas je vivrai ata oyoki mbonge ya ndenge nini kosu ezalaka ya mikolo nyonso ba malaria ba fièvre po bozaka ka fièvre kaka ekangi yo nazwi yango papa mama crois seulement que Jésus-Christ est Seigneur akotika yo te milulu ya prière par téléphone koloba teke soyo na bengi ero oyo na ko déranger ye te tango zo benga ibaki za musala na ngai toko sambelela yo toko encadrer yo na téléphone ezali kaka coronavirus te basi je nyonso mama donc problème nyonso za nango bino bandeko oyo bomesana vraiment kolanda biso pe oyo bozolanda biso partout tam sous za pe mbala liboso ozana ba problème maele Cecilio ozoye bateni nyo Salomon pe basala nzambe belo lobi bazala ka ndenge moko te benga numéro za liboso ya télévision na prophète ngoyi wango ya zala kana na secrétaire ti boko sambela par téléphone et puis okomona loboko na nzambe oko témoigner puis tozo senga na bande konyo bozo na biso boza partout lokola culte ezate soki oza na problème ba prier pour na yo omo loboko na nzambe sala vidéo yo moko na téléphone tindela biso na WhatsApp na numéro ya Vodacom wana moni batia M-Pesa et puis yo komona makambo oyo ekosala parce que bande ko mususu ope bakolanda yo na témoignage na yo wana bango pe bakopesa bakoza makasi ya kobenga po bango pe babika nzamba sela bango ndenge asaleli yo tozongi na sima ya régie tolanda lisusu ba témoignage ya bande ko babikaki na 4 jours et puis on se retrouve c'est parti nzamba saleli yo nini mama na ngai okay ngai na kweya epa na ngai ezalaka mwa likolo makadam eza na se ça fait maintenant 13 ans 13 ans de yango nazaki na choc na lokolo oyo tombolaka yango boye te do lokolo nange ezalaka poa mpona kotombola na mataka ngomba te nakitaka descente te or mpona koluka nzambe wana na ye kati na oyo esika leki na ngai ya mwasi azali wana nde amemaki nga nakiti ngomba oyo jeudi elekeli ngai na mati yango mpe vendredi na ye lisusu nakiti ngomba oyo lelo tozoloba mokongo esalaka nga mpasi mokongo na ngai yango oyo yango nakomisi nzambe wango yango mwana na yo tomoni obiki tala nano kuna obandaki kobela nini ye azali na problème tokendaki na hôpital lundi passé tokende kotala problème ya hernie docteur atali balobi age na ye oyo hernie docteur atali alobi ezalaka na ye eza ya kovimba motema eza ya kovimba motema ye eza ya kovimba ifala komela ekisi abanda komela yango mpona abanda kosuba mpona motema ekita ezalaki lundi ngalobi te jeudi tozalaka na prière 4 jours passé toyaki aka nayebisaki prophète ayebisaka te esala eloko te tosambela toye 4 jours wana tosambeli namoni mwana bandi pema na ye ezalaki ta mosusu boye azopema bien te ta mosusu boye omonaka mwana mal à l'aise azolelelela kosakana azosakana te ngalobi nzambe oyo likambo nini ta mosusu azolia na ye pe te nga na ye koya na ye a 4 jours eo toye 4 jours tozongi mama abiso alobi pasi namoni mwana sava ye ngalobi 4 jours ya mbala oyo ifo tokende mpona nasukisaka motema wana esila mbala moko
nde namoni toye 4 jours namoni mwana nga azosaka na zolia azolelele lisusu ndenge abandi kolela te nde nakomisi monene olobi nini yo moko oyoki malamu mpasi ekimi ezalaki wapi na motema ekomi kimia okokima na mbango kima mbango ozonga na kiti kuna tobeteli yesu ala maboko nga naza kokumisa nzambe ya profeti ngo yango ye nga na ntango tobanazaka na nini dekode tolandaka bachaine siko nga mokomosu natie kaka horizon 33 nazolandaka batémoignage nazolanda bapriere naza na baproblème to nazo banzambe na ngai nakosuka wapi natamboli baeglise nde bomoni nga boye nasalo me nazomona kaka solution te nga nayelaki ya eloko mosusu nazaka el moko soki mikolo nyonso alinga kovanda esika bato baza te soki navandi nangi natelema nayoka lokwa babambinga eloko awa mapeka lokwa namemaka bato na butu naokaka pasi lokolo na ngai omonani moko soko olingi oti lokolo esali kon okomona osali lokolo yoki lokolo ndenge ezokendela kolemba siko jour toyaki awa tozongi nalali nalamuki nayebisi yananga bi ngai ntango tokomaki kaka kuna nasoli nano mpe ata na profete me nasantiri nga makambo na nga kuna eliki na nga na motema na nga na foi na ngai mpona bike lokola na kiti kuna na ngomba nzambe akopesa nga solution mpona moni deja makambo mosusu ndenge ezokendele toye awa ti tolalaki awa ata nazolala pongi kutu nakomolala nakomolamuka nazaka soki nalali mpo lamuka nzoto lokola ozomema biloko naoki nzoto na ngai nake kosukola nzoto na nga nyonso na bando omona makambo namoni yango te epuis ngai moko na sentir kingo wana eza lisusu te tala kingo ekomi bien mukongo soki na telemi nazotelema normal nazalaki soko olingi otelema ifo osala boye osimba boye donc nabi nzambe antuka nakumisi nzambe ya profete ngo yangoyi nga nayebisaki nzambe wana ndenge nazokende koluka nga nakozala témoignage mpo na kozwa bato mosusu po mutu mpo obenga bato ifo ozala nano yo moko oza nano otémoigne nayebisaki nakozala témoignage. Merci beaucoup bandeko balandi bouti kolanda ba témoignage nzambe azokoba na kosala le temps de miracle n'est pas encore passé tobanga maladie oyete mupepe oyete beaucoup plus tobanga nzambe tobanga vraiment nzambe parce que yaza maître ya temps pe ya makambo nyonso nzambe nde aza na nguya ya koépargne biso na ba danger o ezokoma nayebi ke bolandi bosepeli bobosana te mpona bandeko nyonso oyo bayebaki mpona retraite ya le 22 tozobeta sete déjà le 22 wana tozobanda prière par téléphone. Donc l'homme de Dieu, prophète Ngoyi Wangoyi Mosali Nanzambe, azo banda prière il y a 40 jours. Yemo kwazo kota retraite wana. Eza pona nini po asambela pona yo. Yonde ko kobenga nyonso na téléphone de 8h à 12h chaque jour. Prophète azawana azo prier pe pona bandeko oyo omoni ke kana nga na téléphone esimba te. Nga na oke kana ngomba. Oui, ya kana ngomba prophète azo yamba de 8h à 12h. Donc ce que ye prophète akoyamba yo kobanga na yo te mais quitte ezati. Retraite paix ezati. Donc prophète azoyamba boya vraiment ebele bobenga tangu nyonso zana likambo benga l'homme de Dieu azalaka na ye na secrétaire te. Merci beaucoup tozongi epa ya mosala nzambe papa peuple de Dieu zolanda yo partout dans le monde. Message nini vraiment oyo koki koyebisa bango lelo na kati ya Bible. Merci. Nzamba pambola yo madame. Daniel chapitre 6 verset 23. Daniel chapitre 6 verset 23. Mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule des lions qui ne m'ont fait aucun mal parce que j'ai été trouvé innocent devant lui et devant toi, ô roi. Alléluia. Mon Dieu a envoyé son ange. Zambe nangai atinda angelou. Bible lobi, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui aiment Dieu et les arrache au danger. Alléluia. David, Napsom 23, alobi, l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verts pâtirages. Na katikati ya appel oyo ozakolanda papa mama tozali na appel ke nzambe azotindela yo angelo ya protection. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui aiment Dieu. Il faut d'abord ozala na bolingo na nzambe. Ozala na bolingo ya koloba ke Seigneur
naza ya yo nasalelaka yo parce que na ngonga oyo papa ezali kaka korapele nzambe yango wana ozomona na ngonga oyo soki orapele nzambe te okoprie lisusu lusambo ya ndenge nini okosala lusambo ya ndenge nini parce que ezali ngonga ya tremblement ya mokili nyonso ezoningana eza na bamosusu ko batension ezomata kobanga donc tala nano lelo oyo bato nyonso bazalaki na bavisa ezali reporte bademarshe nyonso eza bamosusu badefaki bambongo mpona voyage mbongo esi esombaki babillet mais ozokuta moto wana sikoyo il faut rembourser mbongo eza moment ya difficile eza moment très très compliqué oyo il faut sikoyo kokanga Jésus par maloba na yo tem na biso tolobi nini Jésus Christ nous délivrera de telles maladies de la mort. Maladie aliwa oyo frappé, maladie aliwa oyo koti, maladie aliwa oyo sko ezo paralysé biso nyonso batu. Tika Nzambe, Zambe, c'est le champion des champions. Zambe oyo nazote yakao. Zambe oyo toyebi, yo pe oyebi ke prophète oyo Nzambe na ya bikisaka. Akota na ndako na yo, akota na libota na yo, akota na bana na yo, partout. Ezala bandeko oyo baza na France, ezala Congolais oyo akendaki na poto, ezala yo ozali na Chine kuna, ezala meme na Amérique kuna yango wana kuna pe Indi. Référence na biso ezali l'homme de Galilée, les lions de la tribu de Juda. Je ne mourrai pas, je vivrai. Yamba makas, yamba courage, yamba elonga. Il n'y a que Jésus. Il n'y a que Jésus parce que nangonga oyo ozobima na tongo kende kolukela bana. Kende nanguya ya Nzambe. Pezonga na ndako. Bana na yo bamona yo en bonne santé. Moi si na yo yamba yo en bonne santé. Madame pe ozokende na musala, kende avec Jésus. Ko kende yo moko te tango ka kozo fongola porte. Na 40 jours oye bandi dimanche oyo o le 22 bengangai même si kesiko yo bengangai ngai na koti na jeune zo banda dimanche nazo kila 40 jours ti tokoma le 3 mai tokokuta pe bakonzi bakofongola ba église bakoloba ba église efongwama biso pe tokangi église tokangi retraite mais réception prière et protection et kangamite parce que ce que le bio sambelate papa maman oye bibitumba na yo e baluka ke zaka lokola bitumba caméléon ezaka lelo ezali fièvre lobi o cœur lobi o tension lobi o vertige lobi o diabète lobi o myome o kyste siko bazolinga babalusa bitumba e bima kaka na malade mondiale malade ya mokili mobimba te yoko kota na liste wana te au nom de Jésus oyo beli ekoki pe esila na kombo na Yesu bengangai pona koyamba yo 8h à 12h na zali dispo même zoki obenginga ya papa prophète na posa na yo nakoya corona wana akokima biso akotika peuple congolais au nom de Jésus. Landa kaka ndenge baminganga balobi salela oyo balobi ko sokola maboko ko kangaka eloko wana masque wana salela yango si possible soki omoni que ce n'est pas possible otiki yango mais sokola maboko landa mibeko parce que toza dans les besoins Satan a profité te parce que bandoki ya famille na yo balingi ba profiter pona mapangu na yo pona ndenge otonga muntu oyo akufa kaka na malade wana totikala na biloko sinde makambo wana ya kindoki ya congolais kanga na occasion ya ba malade soki ya kufi ngai nde na kotikala na voiture na ye ngai nde na kotikala na mutuka na ye boya liwa wana David alobi nini même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal car ta houlette et ton bâton me rassurent. Tozana assurance ya l'homme de Galilée que mumbonge oyo ekokende ekosila yamba makasi lelo oyo na ye koyebisa oyo tobandi prière par téléphone
na télévision na te yaka 6h juste 17h juste 17h juste 18h juste 22h ere wana fongola to bondela nayo ko fongola porte nayo te okende na musala sango prier simba offrande nayo tinda na M-Pesa offrande à protection to ezali offrande à protection dîme d'ailleurs dîme ndazali sentinelle ndako oyo ezali na dîme te ezali ndako eza troué na Égypte ange de la mort atushaki te place makile ezalaki na lento place ya muntu asalelaka nzambe mbonge wana emeka te na oyo asalelaka nzambe te nzambe asalela biso ngolu lelo ekomi opesa muntu mbote te otali kaka muntu oyo boyambanaka na bolingo bozwa kosolola lobi koyoka o mwasi na mobali sikoyo bobanda kovanda na 3 mètres parce que yebani te peut-être mwasi aza na yango malade oyo koya koséparer na mabala ya bato oyo malade oyo boya yango dans la prière tozo banda lusambo na biso oyo dimanche 8h na fongoli téléphone na ngai 6h ti 12h na vandi na mabolongo appel nyonso zo yamba ko banda le 22 na zo yamba na zo sambelela yo pe na zo koma numéro tozo benga na ti les 3 mai okoyakao Alléluia 40e jour et okuta mbongi oyo sekimi au nom de Jésus. Moi j'ai la foi que dans 40 jours et loko moko ko salama to ko communiquer moko ko pesa biso esengo bakonzi bakoleka na télévision bakoloba sikoyo makambo et salinini et sili boyo pesa batumbote kozanga te lusambo réception nazako yamba mukolo nyonso pe soutenance oyebi ke tozali na ngonga tozoloka brique pona kotonga église soutenir misala ya nzambe na ba numéro moni wana tango zo soutenir misala ya nzambe ata mwana kosoli rappelle ton Dieu Seigneur na tongela kiyo malade oyo na mona yango te na ndako na ngai en tout cas na banzi Hollandi adresse ozana rond-point ngaba ozwi bis ya kimwenza mission na terminus okiti koyamba yo ezali na condition te ozali na côté ya Ipen okiti na Rebel oza wana côté ya Badiadingao champ de tir côté ya cité verte okiti ka na Rebel omoni église ya catholique tango zo kita na bis okomoni église ya catholique kita na balabala kaka na loboko na yo à droite place mira catholique ekoti okoti oye na balabala ya muke place okuta bandako ya batole ya ble nde pa ya prophète ngoyi wangoyi yaka tokutana na koyamba yo par téléphone to solola to bondela 40 jours oyo ekotombola yo ekopambola yo ambia na bala bana pasima malaria ina ya bia bongo inapashi sasa kutafuta Mungu il faut kutafuta Mungu parce que kama inaingia munyumba yako ni mambo moya banaenda kukuweka mu quarantaine bana kuisole na watu haina malaria mzuri fanya nguvu rappel ton Dieu kumbusha Mungu wako makazi na mtumiki yaka Mungu akukombanie. Alléluia. Kebande ko balandi bino moko boyoki na munoko ya mosali na nzambe awa condition ezate ndenge bible lobi tozo ki ofele tozo pesa ofele ko banga tende ko yaka okokuta mosali na nzambe azo yamba yo à partir ya dimanche à le 22 déjà portes ouvertes déjà pour na mutu nyonso. Merci beaucoup bozala kebele liboso ya ba poste télévision na bino pona kolanda vraiment mosali na nzambe l'homme de Dieu le prophète Ngoyi Wangoyi oyo nzambe azo saela ye tisiko yo vraiment donc ye a koti na mélange te azana nzambe na butina ye musika. Merci beaucoup wana ezala kingai votre humble servante maman Pierrette Bachinde ndenge bomesana ko benga nga maman Pierrette na compagnie qui juste mosali na nzambe na kati ya événement oyo pona ko benga bino to sambe la prière par téléphone réception ezali mosali nzambe zo yamba de 8h à 12h benga na téléphone à partir ya 6h téléphone na ye eza polele. Merci beaucoup nzambe apambola bino tokutani mbala sima. Merci.